akangana yo libolo pour la kana kaleso libolo maima le mobala yepa na o to sukola ki penzo fandi otambole mobala ka ye il faut que tamo ya douche l'examen maya na malini na libolo la o l'examen malini na libolo mobala ka zo siba o azo ka bien mzela lisoko no solo katikati ya masoko awa ya mabipende solo libolo no kute lumbaka solo moko so mukinza kaka pum mukinze leki na nzela libolo ebimi na solo libolo na solo mukinza yo so mobala kocho na mabindi na makata nyonso ekei ekoti pena mobala yo kolengi te. Bana poto bana kimbala biso na dej mojinga ye obino mo boyebi bana ala o na deja le kaka boyebi ke mwasi kitoko mwasi mbishi mwasi masoko pete mwasi mipende milangi bino mo boyebi kande na loba kande bozana kaka na se bino na chedo likola table na rolia na fourchette na rolia na maboko babi oya kolia na maboko oya kolia na fourchette yende makambo babi na koti bokoto makambo na deji mujinga telemi bi bokoto ba papa bokoto ko babi lelo za ko yinda lelo babi na deji mujinga ndazo pikola na deji mujinga zo talisa na deji mujinga lo ba mama milolo babi na oningisa makasi po babi babolo abasi mikolo bibali makomo baebi bibali ba baebi no babi mabolo salite mabolo kitoko te bokoto na beta koko na porte ya batu nyonso na porte ya batonto bien na porte ya mibala bien na porte ya bafille bien bobeta penda bakoko bokota babi na deji mujinga ndazo pikola banzete ezokata baoba ezokoya po babi makambo malonga eza awa na otalisa bino balandi biso na pesi bino nyonso bato bolingaka na deji mujinga na pesi bino bambote na bino bisika boza eza ngande na deji mujinga nde makambo na tie bilo likola ta na olia na fourchette na olia na maboko babi na deja tandani boko kana bino makambo te na bae ya koleka na bae ya koleka babi libolo nde makambo no telisa ndeko na basi bafiko basukola na be bafiko banyetola ya musomba na bango te bafiko bapangusaka kutu oyebi mwa mwasi mosusu kokota toilette boke osumbi osali toilette bolimbisanga babi atolo balikambu na kombo na fi mosusu kokota toilette osali mo besoin nao obimi pozwi papier hygiénique opangusi mama ebite mo bangenzana petikala bangenzana pende tikala na bacoin mwasi pende bongi pende okoti toilette ozwi maya to sukola kipo osa kosumbekanga na mutu nyonso okoza po sukola ime posa osumbekangi okoti pende toilette bo sungo ozwi maya ozwi savo simbo niki lisunza ya lisoko no bien ko mibala lelo bazala mususu ofanda mobali mbala ko timo musapi bona nzali soka chebula ko chebo solo abaye mbala moko mais soki mobali akucho penda timo musapi bayo ki solo bona akuchi kitoko akangana yo libolo pour la kana kaleso libolo maima libolo na ezotanga mafuta mai wana zei wana po nde to sabi so basi boy mbika ne kanga makabiso na kati ya libolo siko ba mai likolo mbika na bazei ezotanga kasi on ba fie be ba kasi on a se ezika kaya ka mundi po salitani za la moto la yuza en kati ya chambre na mobile no bo si bana ozui mobile akoti pa na te ato sukola depuis ton le mobile yepa na o ato sukola ki penzo fandi otambole mobile la kaye il faut que tamo ya douche l'examen maya na malini na libolo la o l'examen malini na libolo mobile ka zo siba o azo ka bien yo ezate ke mobile yeka ko mati likolo mobile tia so mobile koti likata ba bimisi ba ndike la ti mobile na likata vous allez la propreté pour nous comme ma chérie maman vous allez la propre ba fille vous allez la propre surtout ba sa mabala bona bino ba propreté bando sukola depuis tongo mobile tika ki ona sengla na yo ofana kana sengle wana mobile ke musala kuchoka liputa moko na sengle oyebi atande ba sukola te yoza kati ndako libala mobile no la kazo bima mobile no akei la kazo zonga bo akucho pendo betiata kilo ti polo ou bien tiata liputa moko sengle moko bien ou bien body moko bien il peut passer propre au fandi moi kale soit bien yokutu
pardon ndeti nga kuna opesa bato conseil bato balata bakaleso pour nga nalata bakaleso te nga linga kaleso te namona kaleso retard na vie pour la papa azokoma na kolongolaka pantolo bandi boye naomona ngo baretard nga kaleso mpana nga limite nalata kaleso te mais yo mwasi olata kaleso il faut zala propre nzela lisoko no solo katikati ya masoko awa ya mabipende solo libolo solo libolo nokuta elumbaka solo moko so mukinza kaka pum mukinza eleki na nzela libolo ebimi na solo ya libolo na solo ya mukinza esangani nyonso tu solo omona mwasi mosusu asumbi mukinza boye solo makasi po esangani na solo ya libolo yo yeba na osuka libolo na oti il faut nettoyer libolo libolo basukolaka ma ya malili bakisi bozobaka na mabolo na bino wana oyebi te kesi obebisa bino mabolo lero yo ozozwa odesa obaka kisi lelo obaki lobo obaki nsima lobo obaki libolo ekoma mai babakaka libolo mingi te libolo mai kaka pembe mai kaka pompe na biso osukoyi libolo obi opangusi libolo nobi okausi yango lero papa azoya bozoyamba papa bien papa azoyoka libolo papa azolembulo libolo azoyoka go papa azofibo libolo solo te ba maman pourquoi beaucoup bongisa banzoto na bino te ba papa ebele ba discuter au moins si mususu azwaki libolo même appétit ya libolo fungwama soko moni ke libolo fungwama okende lukata docteur batonga tande basala ba d'opération ezonga ta moke yo so mobala kocho na mabindi na makata nyonso ekei ekoti pena mobala yokolengi te baninga libolo ezalaka mokie mobala azokota boye mwasi il faut pola na caresse mbala zo caresse azo melo mabele mbala zo fibo libolo mo lideso na fibi azo fiba mwasi mobile muso azo fiba mwasi azo kisola comme kitsa ba soine nyonso e baby sidra yo so mbala zo fiba o amela ne solte bilenga bongo ba borata ka pardon suba mabolo bien poso boso mabolo bino bien ezala bien pour yo kelengi yo libolo no ebi etani ba sukola te mobali soka koti likata kati libolo mbike lati libolo likata mobimba nkunza mobali kamina bambika soni yeba osuko libolo nawo yeba o nettoyer libolo no bien pour so zo nettoyer libolo bien ezala bien so zo nettoyer no bien te mibali ba okimao yo nzela lisoko no sukola te soko zo sukola komi pressé na sukola mbango oyeba tande banika te sama kolona biso abanzela oyo ezala solo soki toki solo lisoko na biso ana katikati libolo na biso banzelo esali ve wana ezalaka pe solo il faut oyeba ndenga kosuka ngo masasa mbana okata no bakwalite masasa mbana ebota bankunza oya pembe solo munoko kuto bosaka te minu solo obose mukolo moko yo za mobile bolala la chambre moko obose kana tongo tilobi na tongo soko tia solo parfum minoko zala on ba parfum et minoko tekami et ba magasin non se so tekama soko brosser sili avola le parfum pomper mobile la boche aoka sola bien yo so che sola munoko comme le sola libolo pour munoko bota ka mbika ba mine na biso e bota ba mbika na so kanisa ko sa jour mususu journée mobimba ko brosser te so mbika no palola ngo bozwa eloko ana longola chango sko ne loko chabo solo ko mba pe mun solo ngano na yo ke bo so salisi ba mine nyonso ezande solo faut nettoyer ngana yeli na ba papa te na yeli bino ba mama pour nettoyer nzoto ko boza basi ya propre ko bobongisa mabolo na bino bobongisa ba sasamba na oyo kata nkunza te kunze komela ozamba na yebi te soko olona batondolo na kati olona bambile sobe olona bamanga banzete bota na katikati ya makolo na yo poza ba nkunze bele na sama sasamba no nkunza soko tali na katikati ya libolo na nkunza eye milai lokwa bakangota suka milai poza posa ba sepeli soka na suka milai moi si faut kata ka nkunza nao moi dessin mon bossa ile papa zo kwa mbeto ezo sala bien yo pa musate so mobala sibi esiri okezwa sengle na okaka opamusi libolo na sengle na potambola ke ngozaki chaleur ezui mon pepe ezui ba poussière opamusi na libolo ebotelemo makwanza ti libolo makwanza katikati makolo salite oyeba tandi manito ya mote mama yo mobali soka fungoloka mpo makolo boye posa aussi besili mwasi ifoka mobali soka tali oka bolikata etelemi yo so batalo eza nde elali mpona nini oza no sali te oyebi noko nettoye nzoto te libolo mai libolo mobali soka azosiba okuna mikinzo ozosumba pambapamba nettoye libolo na yo ma chérie so ozo nettoye libolo ni ezala bien
Eh bébé, dès tu m'as perdu dans ça, vous m'avez qui m'a dit que tu boulot qui m'a dit boulot ba bébé, boulot qui. Na boulot qui. Elle est aussi bandi makambwe. Ça di boulot qui tombe aussi boyo kabi. Kuti ko sala na boy balandi biso non ko kati pole non ba bi ko la ko no be ngana na. Na aussi ba. Na ko di boulot na gu. Ni na zabu. Na koko cha msapina yoki. Sera parfait. Yusko di bolo na oza na solo. Ofumwe kama kolobo. Ba ozo kanga mutu suki bando chaki mutu amutu boy. Mutu akufi na solo. Ngomoni ba fie bele la bokanga suki so moi mutu okange suka so nimba seka koki sute solo li bolo na e koti e baby si solo. Na mbonzo mutu koko beba na solo apambo dera pamba yo solo apamba ko bebisa mutu. Faut changer comportement na bino. Ngani na zo suna bina pesa mbali siba au siba mabi. Suna bina panza boy au siba. Na suna bina balu boy au siba. Surtout mi bala ndiki na makata minene wana kochu kange mketu. Zo nyangule, ozo liemu na ozo fiba ependa bien. Mbala zo kango. Ozo mobile na mbinga tonda. Surtout mi bala mbinga so batondi bo maza likata bio kange kala mketu bo mo tombo luyesi. Akochi akatika mabele nizo lumba solo ya lipeka po nettoyer note bando kanga mwana bato la libere munoko komi ka wazo beta boyo kanti azokela ndazo kima solo abimisa ta mutu apamba yo kange kaka mutu menanga libere menanga cheka ka melo libere et en sens que ma chérie pour changer comportement tozo te abino pamba te tozo te apoto yo ka basanga ba papa mibali misa to so ba fandi ba beta masona biso basi a petit momiana alibolo neza monene petit momiana alibolo ne penyeza monene balandi biso bolanda ka bémission na biso esala bien bolanda bémission na biso bopoza biso ba question to yebi ke basi bandima na bango baninga basite ba conseil tozo pesa soko ko bwaka na mai bwaka mais soko sukola libolo no makasi ko bwaka te soko sukola ngo malembe bongisa mama po soko zo bongisa ezala bien nga pende na zabo kuta mabea po fe na zangela mba olata mena zanga iluka usukola libolo te na zanga ma ya pompi te ponde na zabo na sukola libolo na ngai oswa no mozana kutu microbe bota o ba nkusu na saba ventre po oswanya note o mena no ba kisite toilette na no kota salité on nettoie sa toilette te j'avais la pambo na toilette au boaki quand il no ko sukola onika kate makambo no ba bino na sala na olo bango vérité soko tchete mbelukanga numéro na téléphone ngwana 085 29 04 46 4 na suka 085 29 04 46 4 na suka benga ngai soko yesika na fanda okuta toilette na nga pembe okuta cantine na nga propre okuta nga na zanga ba savon na nyonso na brosse na ko nga chaque jour so na brosser na tongo avant na lala na ko brosser mon na ngai kaleso na nga na ta ba kaleso te na osukola pantalon na ngai sama soko na ngai na nikaka na kata bankunza na nga na kata masasa mba na ngai mabele na nga na se na pamusaka na sala makambo esepesa nga litoi na nga na sukolaka yo mobali soka kochi lolemo na litoi po abenda litoi abendi nde basalita lolemo ayoki solo ya matoi na kati ya munoko na ye yo mobali ayebo benda mobali abenda ko ata lolemo te c'est que oza bizarre mobali soka azosiba azoyoka ngai po mbala yo kelenge yango so mbala koti bolikatelembi na kati mbala koti bolikatelembi na kati webo nettoyer nzoto te po ani fo weba nettoyer nzoto eza bien bankunzane koma milai so mbala bataye kosiba mbala komo zoka na mutu alikata po nkunzane eza milai okoni kata nkunzane te il faut soit gilette kata nkunzane de sala bien yo nkunzane bakata okata yango te ba fille bokota bankunza eza bien moi aussi il faut m'baler azo sibo bankunza ta moko te za katikati ya makolo na ezala bien ngambala ki aussi bankunza ke zoki mobile po ani no balandi biso na olo bala bino eza na deji mujinga nde makamba bi na deja peselaka na mwaza pre ya osala tamba ndiko pona okabilendi bisike za babi na deji mujinga nde opesela babi libolo nde makambo libolo bien libolo misuni libola mukwate po babi basi tala mabolo yo mosi libolo koma munene po likwa ko baka botika molimo libaka ba
molimo libaka bakeza mabe botika kobaka botika kobaka botika kobaka kobaka ezoboma nzambe laka kelaki mutu ayebisaki mutu to moi matiti oyo nasie na zamba soki ka baboti yo bazwaka ngo oyo baka oyo baka oyo baka oyo baka obaka osisa babiloko nyonso ozokontinue kaka okenduluka so ozalaka ndefuna mobali miso ekomiyoka likolo lelo ifunga nakanga ye nabaka mpe apoliaka kokoda okanga mpe mobala ngo akasali yo mpe eloko te abali yo mpe te aosali eloko te mpo eloko osali meme ezalaka nango te mai kaka pamba ndeti ngai nzambe na likolo azokanga nzambe oyo akelanga na sambo nzambe nasimbaki si te nzambe nabakaka nanga bibakabaka mpe te nga mosala nanga kaka mai ya kosukola nde nakoti na dushe boye nasikoyi libolo nanga natia ngo mai nazwi esui nanga na nettoye libolo nalatie na mbai nanga na bino le mbai nanga obenganga oyaka tozala esika moko na ye avant nake osibane nakoti so na nettoye libolo nanga napangusi tosali lisusu mbala oyokaka kaka na tozali banga kau o nini mungu ubie soki nini o ngai o soki matiti nini nazoba est-ce que nzambe akelaki eloko wana baki oyo ifo baka tozobebisa nzoto na biso yango moni biso basi soki mwasi akufi bakelela morgue mpo bakende kotisa liboyo eloko ebimisa mai liboso esanzaka eza libolo esanzaka mai ekomaka elastike yana esili bibaka bakeleki elastike elembe etikala niveau mokie mpona nini olingi kobaka ezoliaka o elastike ya libolono ezoliaka elastike ya libolono ti elastike esalani esili motu ya motu ezobima na kati ya libolo yo motu alikata na mabindi nyonso to ezokotaka na kati ya libolo na mpoza no propre te libolo ekangama libolo ekoma nakobenga ngo nayebi te so tokokozwa ata lituko batutaka pondu so bakotisi ole mosu na motu na libolo no ekokota okoma libolo monene mobali soka akoti oyo boye mpo oyo oyoka yango bafie ebele oko basala mobali soka azosiba osala namona bokosaka mpo oyebi ke fi garso akokomprendre yango makolo ekangama nga nde naza biso ozosiba wana ofungolo makolo nango yambo na bien nango yambo mpenza bien okoti ngai tosibani osali ngai esi nayambi likatana na pangusi na bongisi yo bien na nettoyo ifo se ozopema soki lero ozopema nga mpe nakoti na dushe so mai ya malini na pangusi libolo nanga mai ya mibali mpe soki ofandi ntina kati ya nzoto mobali asibi yo ofandi na mai wana olali mai wana ebebisaka libolo epolisaka libolo etyaka libolo solo libolo eyaka solo mpo mai ya mibali soki eumeli de ofandi tya olaka okionika ngo solo kopola me yo soki efandi na libolo banda ntongo ti otambola nango ozala ndeni ozala solo tochange bacomportement na biso ekezala bien nazala propre nayeba nde nini olata nazala fimo boye anatikala so mbailaka mbai mosusu alongoli okala so boye osalisamba atyeka lection mwana azolobi akitisa yebi deja libolo eza so yana mobali mosusu akofibo libolo boye ava fibo libolo akokosala kwa koluka na motolu ayoka deja solo mpo so ayoki solo azongi alati ne kapota kotika lika kwa yebi oza solo na kati luka mobali afibo ako libolo ezala bien so mobali akoti lolemo na libolo afibi yo buo wapi ngande tina so mobali ofiba nga nazalaka miso kosala apike crise mpona oyoka ngo elengi moko na okoka te naoka sentiment luka mobali afiba koko yo mobali afiba kote mpo amoni libolo nyonso azofiba ngo basuki na libolo bankonzi ezokotela banzela mili wa moto alie ngombe mpona nini okatala nkonza nango te il faut changer comportement nango ezala bien balandi biso bobengaka biso bopose biso baquestion po omoni ke eloko wana nzambo etika na tuna bino mpe bamama bopozala biso mpe baquestion mpo makambo toolobesaka mpona bapapa te eza mpe mpona bino bamama bopozala biso baquestion balandi biso balinda biso limeo nanga telefone 085 29 04 46 4 na suka 085 29 04 46 4 na suka bolandaka Nadège Mujinga nde makambo soki bozolanda biso epesa biso bilengi mpe sentiment na biso na kati ya
makambo na biso mais soki bolanda biso te eza mpasi mingi bosabone na kati ya chaîne po bolanda makambo ya bien makambo ya kitoko makambo oyo epesaka bino elengi mpola kozokanga na oloba boye mwasi no mbala moko azochanger comportement yo mpe mwana mwasi na kozoyoka boye mais kata une semaine apamba sukola mai ya malili une semaine ya obaka otaya libolo ndenge ozala yango napesi bino nyonso mbote na bino bisika boza mbote bisika boza napesi Karen Putu bambote na bisika ozali babizu no ya to soki yo te mawa to babi nde mikolo opano nde makambu babi chaîne wana omela mai na tonga bizu bisika bozala bino